bitumba. La moto boni bitumba. Le gars,
ezali bana ekanga ngenge mama batata bandeko toye na Congo Bololo édition spéciale ekanga ngenge epapi tozali koyamba mbuta otia bili mayaka moko ya eta autonome ya Mongala matondo mingi. En tout cas, matondo mingi bama batata bandiko bana lisanga atimati wana boyoka kisolo na en tout cas vibration ya bana ekanga bana Équateur bama batata bandiko pilipili libende et pa wapi en tout cas to na kati na Congo Bololo pona ete toko kasolo na en tout cas kopesa bino basango pe maye oto memeli bino solo na après-midi alelo pambate lelo ezali mokolo mwa mitano ya poso mokolo mwa tukumisato na moko ya sanza mitano mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tukumine na mwambi awa na studio na biso ya engunduka monene ya bakulu tobengi solo penda Congo Bololo ya solo penda ngonga zomi na mwambi elingi koloba ngonga motoba na miniti tukumine na mwambi ya sima ya nzanga ezali wabino mbuta bopere bobala elingi koloba malamu koloba monoko basala yango pona koloba soki likambo ezali esengeli oloba soki makambo ezali kotambola malamu te esengeli kobelela pamba te na bokoko na biso balobi ete soki ndokaloki olingi kosala nini belela pona nini noki mongongo ekokende soki politike ezokotambola na kati ya mboka malamu te esengeli kobelela monoko basala yango pona koloba pona ete makambo makoka kozwa mbongwana. Alors bama batata bandeko lelo toza na édition spéciale tozali koyamba mbuta oti abini mayaka maikelemba o azali moko solo pena ya état autonome ya Mongala pe ya Mongolie la Grande Équateur et pa wapi tokosoa naye kasi liboso tokenda kuna na mboka mokonzi Stockholm ya mboka ba Suédois toko mekanano ko paraphraser en tout cas bama batata bandeko toko lekana lombango pona kopesa bino actualité. Surtout, en tout cas, la déclaration fracassante ya Mbonko Abiso ya État autonome de Mongala, Otobengi Soropena, en tout cas, Mokia. Mokia, en tout cas, Abimi, na réserve, en tout cas, ça ne va pas. Ça ne va pas, en tout cas, Mboka, Ezako Kotande na Kodinda. Bama batata bande kobana lisangati ma. Tolobaki na Mokia wa. Ye kaka motabimaki apona koyebisa biso eke non en tout cas monsieur Tshilombo alias Félix yende président de la République tolobaki na Mokia Tshilombo azali président te ce n'est qu'une marionnette oyo bana ya tuti Rwandais Ougandais Tanzania bauti pa wapi baza ko manipuler ye. Alors qui pouvait s'attendre que na l'ère oya era verso oyo bato bandaki ko considérer baluba comme étant un peuple dynamique et fort bakoka ko s'incliner ko mipesa solo pena en tout cas na bamakako égaré oyo tobengi solo pena la coalition tuti na kati na mboka na biso. Qui pouvait imaginer bama tata bandeko bana lisanga atimati. Alors baluba ezali ba peuple oyo bavandi na centre na kati ya territoire République démocratique du Congo bazali bato bazali pembeni te na ba frontière te mais baza bato baza na kati bama tata bandeko. Alors qui pouvait imaginer que bango lelo bakoki solo pena en tout cas ko soutenir un pouvoir
vraiment agoni kokenda ko maintenir bapaya bakwa kovanda na kati na mboka na biso. Tolobaki na moke écoutez, Tshilombo n'a pas le pouvoir. Moto aza ko piloter encore bokonzi na kati ya mboka wana ezali Monsieur Hippolyte Kanambe alias Kabila oyo azali mwana ya tuti rwandais oyo bamemaki ye na Laurent Désiré Kabila oyo ye aye kolia ye koko pe azwi bokonzi na kati ya mboka. Tokoloba na bino mbala boni. Ane esengeli bayimboka bakoka solo pena en tout cas ko se révolter na tango oyo. Na tango pe Hippolyte Kanambe ake ko bomba makuna na kinga kati. C'est le moment que jamais ya ko pousser moto to bengi Tshilombo bien qu'a signé ba dire ba corps secret na ba paya pour été bayimboka bakoka solo pena en tout cas ko récupérer véritable bosomi na bango. Alors moi qui abimi na réserve na ye tolanda toltanga déclaration ya Mbuta Mokia. Mokia lobibo. Révélation fracassante de Gabriel Mokia. Mokia alias Gabriel qu'on a combat bapaya. Sur le pouvoir de M. Tshilombo alias Félix. Alors Mokia lobini. Nga na kotange la bino kaka na français. Na ko limbo la ngote na lingala parce que na na temps ibilete. Pona kwa koyamba Mbuta na biso Mbuta utia bini mayaka. La République démocratique du Congo reste sous occupation et en captivité par Hippolyte Kanambe alias José Kabila, Kagame et Museveni. Monsieur Tshilombo alias Félix n'a aucun pouvoir. Wana Mokia avec ça la déclaration oyo. Na sima kolombaka Monsieur Tshilombo pour quoi kozwa ya kotsa na kati na cabinet na ye. Alors après avoir échoué na démarche wana ya kolomba lokola ndenge bosembe ya télévision to bengi Congo Biz aza kolomba. Ah ba mongo mawa aza kolomba oli a combattre ndeko na ye oya ke komi kotisa esinga na kingo epa ya bapaya o baza ko coloniser la race bantou. Et voilà Mokia na simanango aye ko se réveiller alobi non mboka eza na occupation. Mokia alobi balobi la République démocratique du Congo reste sous occupation et captivité par Hippolyte Kanambe alias Kabila, Kagame et Museveni. Monsieur Tshilombo n'a aucun pouvoir. La République démocratique du Congo reste sous occupation et bien sûr, captivité de M. Hippolyte Kanambe, Kagame et Museveni. Tshilombo n'a aucun pouvoir. J'ai dit avec précision, j'ai dit avec précision et conviction que la République démocratique du Congo reste sous occupation et captivité de M. Hippolyte Kanambe, Kagame et Museveni. Tshilombo n'a aucun pouvoir et ce qui fait une trahison envers la nation congolaise. Alobi en tout cas, M. Tshilombo a trahi Mboka. Alors, mwana kima na province na état autonome na ye. Po toke na kosala ba résistance kuna. Yango toko yamba en tout cas Mbuta oti abini mayaka na mokolo malero to kamaye oyo akoyebisa biso. Je l'ai dit il y a quelques semaines lorsque Tshilombo a reçu sur tapis rouge les généraux rwandais et plus particulièrement ceux qui ont participé et supervisé les massacres, les viols et les déplacements de millions de civils congolais, j'ai été choqué. Je sais que Félix n'est pas expérimenté. Je lui avais pourtant demandé d'insister sur les questions de sécurité. Moi, je suis disposé à lui prodiguer des conseils. Je lui ai demandé d'insister sur la nomination d'un rapporteur afin d'identifier la majorité parlementaire, mais il ne m'a pas écouté. Aujourd'hui, les conséquences sont là. Toute la République est entre les mains du FCC de M. Hippolyte Kanambe alias José Kabila. Comment pouvons-nous comprendre cela? Un ancien président de la République, sénateur de son État, continue de diriger le pays. Hippolyte Kanambe alias José Kabila n'est pas là tout en état toujours là. C'est dommage. Malheur à tous ceux qui complètent toujours en retard. Comme dit le grand maître Fumomanda Semi. J'ai également demandé au président de me nommer à la défense. Je suis un Mbunza, je n'ai peur
de rien. À ça, il demande. Pas nommé comme ministre de la Défense. Azambouza, mon gars là, il n'a peur de rien. Je vais mettre fin à l'infiltration de notre armée par des Rwandais. La République démocratique du Congo est occupée. Nous avons plus de 400 officiers rwandais qui étouffent les généraux congolais. Rien ne marche dans l'armée. Alors, les généraux congolais, ce sont des fainéants, des paresseux. En tout cas, Nyangala Kata, Kakamonoko. Des stratégies que je proposais au président. Moi, je n'ai peur de rien. Mais encore une fois de plus, les services secrets auprès du président ont déjoué cela. Ces services rapportent à M. Hippolyte Kanambe Kabila toutes les activités effectuées par M. Tshilombo alias Félix. Impossible de rencontrer le président de la République sans passer par la sécurité de M. Hippolyte Kanambe Kabila. Alors, ils m'ont empêché de continuer à voir le président parce que je suis dangereux pour eux. Conséquence, le premier ministre nommé est du FCC, 80% des ministères, plutôt, des membres de ce gouvernement viendront du FCC. Vous voyez aujourd'hui, il y a comme une incompréhension pour la répartition des responsabilités au sein de ce futur gouvernement. Le FCC veut garder le ministère régalien comme la justice, la défense, les finances et l'intérieur, etc., etc. Alors que ce sont des ministères qui dépendent directement de la présidence. Si Hippolyte Kanambe Kabila gagne encore sur ce terrain, dites-moi qui dirige vraiment la République démocratique du Congo. À l'allure où vont les choses, M. Tshilombo alias Félix va encore céder aux exigences de M. Hippolyte Kanambe Kabila. Vraiment, je ne comprends absolument rien. Là, nous avons alors deux présidents. L'un qui donne des ordres et l'autre qui exécute puisque c'est ce qui se passe en réalité. J'ai prodigué plusieurs conseils au président. Je lui ai demandé de faire très attention à ses nouveaux amis. Ne pas se laisser faire puisque c'est lui le président. C'est lui seul qui peut engager la République sur le plan international. Il a le pouvoir de faire intervenir la CPI pour maîtriser M. Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila. Mais M. Tshilombo alias Félix se laisse faire. Je ne sais pas s'il comprend au moins les responsabilités qu'il a vis-à-vis de ce pays en tant que président de la République. Ces gens doivent partir en exil pour que M. Tshilombo alias Félix travaille bien, mais apparemment, le président et toute sa clique sont occupés à s'acheter de belles maisons au pays et à l'étranger. Le reste constitue pas leurs affaires. M. Vital Kamerhe s'amuse avec l'argent des Congolais. Il se paye des maisons partout, d'ici là. Je vous dis la vérité. Je demandais au président de faire attention à Vital Kamerhe. Il n'amène jamais de bons conseils au président. Il est au service de Kingakati et c'est un mouchard auprès de monsieur le président de la République. Le président se retrouve isolé. Tout est contrôlé. Les visites passent par la sécurité de M. Hippolyte Kanambe Kabila et c'est toujours Kingakati qui décide. En plus, pour son premier voyage à l'étranger, il est allé rendre hommage aux 800 000 victimes du génocide rwandais tuées par Kagame lui-même et le groupe Interahamwe en 1994, tout en négligeant de faire même une simple reconnaissance des 12 millions de Congolais tués par Hippolyte Kanambe Kabila, Kagame et Museveni. Ce que M. Tshilombo fait n'est pas seulement de la trahison, mais dans la Bible, c'est dit blasphème. À titre d'exemple, le représentant de Kagame en République démocratique du Congo, M. Aziraïs Robert,
est chargé de désigner les ministres des gouvernements des provinces. Ma question est de savoir pourquoi. Permettez-moi également de dire que les populations Banyamulenge sont exploitées par Kagame si elles existent en République démocratique du Congo. Elles ne savent pas ce qui se passe et elles ne sont pas consultées. La raison pour laquelle je dis que s'il existe en République démocratique du Congo, c'est que tous les Congolais d'origine rwandaise ou tous les Rwandais vivant en République démocratique du Congo ne vivent pas dans les villages imaginaires de Mulenge. Je sais que de nombreux jeunes espèrent qu'il y aura un changement, mais la question est de savoir où est ce changement attendu et quand est-ce que nos jeunes commenceront-ils à être employés, à avoir plutôt accès à l'éducation, à la santé et à des prêts bancaires pour commencer leur vie. Rouben Wanome les siens, Kamere les siens et Kagame les siens. Quand les jeunes Congolais vont-ils compter? Quand les femmes congolaises vont-elles compter? Quand le Congo commencera-t-il, je veux dire, à fonctionner comme un État dans l'intérêt de tous? Le PPRD, donc le Parti du peuple rwandais pour la démocratie au Congo, a présenté son premier ministre Ilunga Ilukamba à leur base. Ils ont également présenté le président de l'Assemblée nationale, Madame Janine Mabunda, à leur base. Cela veut dire quoi? Moi, je sais que quand on a une fonction officielle, on doit servir la République. J'ai suivi attentivement le discours du secrétaire général du PPRD, Emmanuel Shadari, lors de la présentation du nouveau Premier ministre. Il a demandé au Premier ministre et à la présidence de l'Assemblée nationale de nommer d'abord des membres du PPRD en particulier et du FCC en général partout où il y a des offres d'emploi. Mais quand est-ce que nos jeunes qui terminent l'université vont travailler enfin dans leur propre pays? Chers compatriotes et amis, nous ne pouvons pas recycler les mêmes problèmes et attendre des solutions différentes. Nous ne pouvons pas utiliser les mêmes vieilles formules et attendre des solutions différentes. Moi, je suis un Mbunza. Je n'ai peur de rien. Voilà pourquoi j'ai fait toutes ces déclarations en public. Et le président connaît tout ceci. C'est lui qui peut faire parvenir ces messages au président de la République et qu'il les fasse puisqu'il est devenu inaccessible pour les Congolais. C'est la déclaration de M. Mokia. Voilà. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard. Ndenge les grands maîtres font menacé malobaka. Alobaki nabino, bokenda na maponami oyo te, pamba te kwa butir ne loko moko te. Et sengeli, tokenda na soulèvement populaire, pona ete to benga na bapaya oyo. Na kokendeka na maponami, tokoya ko légitimer bapaya. Parce que bango bazali na lopata na romea, bango de bako se faire élire comme ba sénateur, comme ba gouverneur, comme ba député. Alors donc, tout légitimer mboka na biso. Alors, à qui la faute? C'est à nos dirigeants, à nos politiciens congolais qui ne voient pas beaucoup plus loin, même si leurs propres frères leur disent la vérité. À qui la faute? C'est aux journalistes, entre autres, le journaliste, le Bosembe. Au lieu de dire la vérité, il y a un colomba pour être pas récupéré, bâtir na kati na administration pour avoir mon solo naïe. Mawa. Voilà. Est-ce que Boboyo Kakalisu sous Tambalia c'est les airs? Parce que c'est un journaliste de l'occupation. Et voilà, vous n'entendez pas. Bokoyo Kaeli sous-souté. Parce que l'Okaluka Kasazu Yango. Alors, Yewana, bo soutenir Yewa comme député, à comme député à occupation, Bama Batata Bandeko. Malheur
na peuple congolais qui ne comprenait pas. Alors, il n'est pas trop tard. Ce qui nous reste pour le moment, c'est moto na moto akima na ba province na ye. Nous allons constituer la résistance na chacune des provinces na biso. Bato na bato ba zonga na état autonome na bango, na état naturel na bango, o tata nzambe apesa ki moko na biso pour constituer la résistance. Voilà ba ma tata bandeko. Parce que la résistance c'est pour na Congo mobimba, il état artificiel o ezali créé par ba colonialiste ekosimba te. Mwana na mwana bendana na ndako na ye ba ma tata bandeko. Sauf qui peut par province pour être constituer la résistance. Voilà ba ma tata bandeko bana lisanga timati wana ezaki déclaration ya Mokia ya watu zako senga na Mokia. Il n'y a qu'une seule solution, retourner na katina na Bumba pour constituer la résistance au comme leader il y a Équateur kuna pour être au ça la résistance de façon que au défendre Mabele il y a pas quoi qu'on a. Voilà maman tata bandeko bana lisanga timanti wana ezala ki solo pena déclaration ya Moki apena moi commentaire na utiko ça na kati alors ndenge bandeko ba komi solo pena en tout cas kolela. Alors voilà bama batata bandeko bana lisanga timati tokei ya solo pena en tout cas kuna na mboka ya Suède particulièrement à Stockholm pona ete tokoka solo pena en tout cas koyamba mbuta otia bini mayaka mai kelemba ya na koyebisa biso mai oya memeli biso na likambo etali solo penda le grand Équateur. Alors tomekana no kobenga ye totala soki toko joye bama batata bandeko bongo tokoya kobanda solo pena en tout cas manaka mabiso bama batata bandeko bana sangati. Vous allez toujours brancher sur Congo Bololo ou ezali solo pena édition spéciale Congo Bololo et pas wapi en tout cas toyambaka baimboka oyo bazali na bopikiliki pona ete baya koyebisa biso mai oyo pona mboka na biso bama batata bandeko babanga kate koya na Congo Bololo. Congo Bololo ezali mono oyo ba koko na biso batikelaki biso pour ceux qui ont mérité pour Zalobiko tolobi Congo Bololo te. Congo Bololo avec K, c'est-à-dire original. Ceux qui bomoni Congo Bololo avec C, ezali ne fausseté, bazali ba agent ya NER, ya organisation terroriste liée à Al-Qaïda. Bon voilà, bama batata bandeko bana 50 mati, donc voilà, to ye to ke na Lombango na Stockholm, po ete to kwa kopesa mbuta na biso mbuta otia bino mayaka, ba yenge balo sako ba mbote pambate lelo to kozala concentré seulement na état otobengi Équateur ou ekozala état autonome ya lisanga antimati ba mama tata bandeko état autonome ya fédération ya République démocratique du Congo si vous voulez bien. Alors mbuta otia bino mayaka ba yenge ba mbote ba losako na yo kuna na mboka ya Stockholm yo lobi boni malobe pesa milio matondo mbuta bopele bobala nazongisi bongo yenge pa na yo pe balosaku na ba kulutu na biso bazali kolanda biso bambote na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso na nzela ya Congo Bololo matondo mingi mbuta otia bini mayaka ntuka bandeko balandi losako pe bayenge bambote na yo. Alors mbuta otia bini mayaka yo zali moko ya lisanga bangala na ebite eloko nini memeli yo e o memeli biso na pokwa na lelo yo ye na Congo Bololo kosala nini pambate awa ezaka minga ye oye nini kosala na Congo Bololo pambate ezala meme ba politicien bakimaka Congo Bololo ezala meme balandi bakimaka Congo Bololo ezaka ba politicien te bakimaka Congo Bololo ezala ba pasteur ya binzambi bakimaka Congo Bololo. Alors okomona motaye d'ailleurs kuto zaka na ba vite mais za Congo Bololo za kisi ebikisaka bato ebangisaka. Alors soki omeli obiki ba oyo bavandaka na kati ya Congo Bololo soki bavandeli yango olala balinga kobima lisusu te pamba te na ebandeli ezaka pasi mpona bango mais tango bavandi bakomi komela bazwi lobiko. Alors mbuta otia bini mayaka eloko nini omemeli biso lelo matondo mbuta bopele bobala liboso ifo nami lakisa na miso bandeko bayeba nani oyo azali kosola na bango ngai kombo na ngai ezali ndeko otia bindi mayaka mai kelemba nakanisi tango moto ayoki kombo wana soki azali mungala ya solo
ayebi ete nazali bongo mongala pe ya solo nazali ngombe kombo wana otia bini mayaka mai kelemba elakisi ete mutu wana azali ngombe otia bini lingi koloba bokokima ndeko na ngai na ye lelo na Kongo bololo po ete nabwaka mbela epai ya bandeko na biso ya Bangala. Lelo ezali pona mbela po ete bandeko na biso ya Bangala bayoka biso, bayoka makanisi oyo tozali na yango pe bakoka kolanda biso po na kobundela eteni ya mabele oyo bakoko na biso batikela biso. Nakanisi mbala yike bato balobaka ke pona nini ya koya kolobela eteni na bango ya mabele tango Kongo ezali kopela moto. Biso tolobi boye toboyi te ki tozali na mboka oyo babengi Kongo, toboyi te. Kasi bato bazali kolobela Kongo bazali ebele, bato bayike bazali kolobela Kongo tongo kokwa butu moi. Kasi eteni ya mabele oyo babengi Équateur, le grand Équateur, so tango tozali kolobela na kati ya lisanga ya Bangala, tango tozali kolobela Équateur, tozali kolobela le grand Équateur, Équateur mobimba. Po ete na ndenge bakati eteni wana ya mabele ekomi biteni mitano elingi koloba ete bazangisi balongoli makasi oyo ezalaki na yango bakoti si biso na esika oyo ete tokomi bato oyo bazali susu na makasi te po tokomi oyo akei epai na ndenge balobaka na monoko ya bapaya diviser pour mieux régner. Biso tango tozali kolobela mongala nyonso ozali kolanda biso soki ayoki biso ozali na nord ubangi, sud ubangi, na Chuapa, na Équateur, na Mongala, yeba ete ozali na kati ya lingomba oyo biso tobengi lisanga ya Bangala. Eloko liboso na nebisa bandeko oyo bazali kobanga kolobela eteni na bango ya mabele po ete bazali kobanga ete na babenga bango ba tribaliste, bato oyo bazali kobanga tribalisme. Alors liboso ndeko otaxe biso na ba tribaliste mekana kopesa nga nano kombo tribalisme na monoko na yo ya mboka moko ya tribalisme ko expliquer te pesa nga kombo eloko babengi tribalisme na monoko na yo ya mboka bongo après moya botona ngai eloko nini babengi tribalisme. Nakanisi nalobi ete toye pona mbela pona koluka ete Bangala basangana e tosala lingomba oyo ezali deja kosalema oyo pe yebani ezali même agréé kuna na Équateur to babengi lisanga ya Bangala ezali eloko te ya ke muto abanga to ezali kobomba ma ezali officiellement enregistré reconnu na région de l'Équateur lisanga ya Bangala. Ngai oyo nazali koloba nazali moko ya bato bazwaki likanisi ya kosala lingomba lina tozali bandeko bazali mo ebele menga nazali kaka molobeli na bango na yango lelo biso tolobi ete tolekana na Kongo bololo soki mpe komelisa biso kopo tomeli tomeka mpe kopesa bandeko makanisi oyo tozali na yango, makanisi ya lisanga mpona kobundela mpe mpona kotia bolingo ya eteni ya mabele oyo bakoko batikela biso. Metango tozali kolobela mpe Équateur elingi mpe koloba ete tozali mpe kolobela Kongo mpo Équateur ezali na kati ya Kongo. Moto akanisa te soki tozali kolobela Équateur cela veut dire que tobimi na kati ya Kongo. Non, tozali kaka na kati ya Kongo aussi le temps que Équateur ezali na kati ya mboka oyo babengi Kongo. Nakanisi na boya na makanisi mwa ebele tango yo kutunanga mituna nazongisela malobi pana yo atuka matondo mingi mbuta otia bini mayaka boyoki otia bini mayaka lingi kuloba bokokima lelo bokokima lelo bama tata bandeko. Alors mbuta otia bini mayaka oye olobela Équateur o ezali eteni moko ya Congo. Mais tango ba province mususu biteni mususu wa mabele ezali en ébullition. Mais kuna na Équateur ezali pena wai. Donc cela veut dire que Équateur est un leader politique qui était oyo aza ko telemisa bango. Alors
toyoki wana lobi ete bo mettre en place lingomba oyo bobengi lisanga ya bangala. Siko tozali na yango sikoyo wapi lisanga ya bangala? Parce que bandeko baza koyokana te, baza koyoka yango te. Alors le mususu bandeko kaka lelo bayoki ete moko ya lisanga bangala ye wana kombo ya Mbuta Otia Bino Mayaka. Toza na yango sikoyo wapi? Pona nini lisanga bangala kaka? Pona nini boza kobundela nini na lisanga bangala? Matondo ndeko nanga bopele bobala lokola na lobaki na ebandeli ete lisanga ya bangala ezali pona kobundela eteni oyo ya mabele bakoko batikela biso nazongeli yango lisusu kobundela eteni ya mabele oyo bakoko batikela biso tozwaki likanisi wana pona nini po ete totalaki nsima totali epai biso touti na kopesa exemple ndimbola ya moke bozali na kati ya quartier yo mosala na yo soki ntongo etalani tokenda kolongola matiti na parcelle ya Mbuta bopele bobala eza matiti mingi bato baye yo motu molobeli na bango boye bokei okati matiti na epai ya bopele bobala bozongi komi na poso mosusu tokei tokenda kokata matiti epai ya moto oyo boye bakei kokata me na oyo yo moko lopango etonda matiti ekata mpaka te yo ozali kaka kolobelaka baninga kotiaka propriété epai ya baninga me baninga wana bakolobake moto oyo ya solo azali moto ya liboma azali zoba ndenge nini ye azali kolobela kaka mapango ya baninga babongisango me oyo ye moko etonda matiti na bosoto bongo ye moko azali kosala eloko moko te batu oyo balingi kolobela eteni na bango mabele te elingi kolobake bato wana bamoniki eteni na bango mabele ekoka ezali kotambola malamu me ntango eteni na bino mabele ezali kotambola malamu te bino moko weyaka kaka kolobelaka eteni na mabele ya bato misusu te oyo ya bino moko eza kokufa nakanisi mongala nyonso na esika ye azali esongeli na ye koyoka soni parceke ngai mpe oyo nazali koloba nayokaka soni soki nazongisi biso nsima na epai ngai nauti po ngai nauti kuna ngai nazali mwana kisasa te ngai nauti mpenza kuna nakoli na mbandaka wana nasali mpe baklase na mbandaka dabord nabotami ondeo ya mbandaka nakoli na mbandaka nasali mpe baklase na mbandaka nasali mpe na mbandaka nayebi région wana ndenge ezalaka nakanisi na région de l'Équateur na mbandaka oyo ezalaki capitale ya bangala babisi ezalaka babisi ya RTK ezalaka babisi ya Sotras ezalaki bakimalumalu ya baprivé ezalaki transport ebandaki kosalema soki oti mbandaka okeiti na katikati ya bavile ya mbandaka ope bazone nyonso ekeiti seki wenzi jour et nuit ebandaki kotambola banzela ezalaki na mboka meme baminda na balabala ezalaki biso totangaki na baminda na se ya baminda ya balabala atako ezalaki kopela mikolo nyonso tute me ezalaki na kati ya ville ya mbandaka wana basine ezalaki ngai nakota na sine na tala filme na mbandaka ntango ezalaki mwana moke basine kenga ezalaki na mbandaka basine eros ezalaki na mbandaka ezalaki kama memoi engumba oyo motu mpe afandi alobiki naza na kati engumba me nakendaki kuna ya 5 ans nalongwaki ya place na fandi na Stockholm nalobi takenda kotala nano esika nga na uta nakei kotala ndenge ezali ndeko na ngai posa kaka olela banzela emwangana ezalaka lisusu te bato bakoma komema bango na velo donc babiso tozali nango na bataxi biso ekoma velo donc uti na aéroport oza na motuka te moto oza na motuka te bamemi yo na velo toleka komona yango babengaka kuna aéroport soki omoni yango oleli donc tisi ya ville mobimba ezali kokufa eloko moko eza te ondiro komi na osokela alors soki mbandaka ekomi ndenge wana oyo ezalaki engumba mokonzi ya bangala ebongo bao ezali na zamba babasankusu babolomba baingende banini na tanga nyonso tute obino moko nyonso tuboyebi kenda balisala banini ekoma ndenge nini alors kenda kotala baekole ya malonga oyo biso totangaki na ntango na biso ezalaki wana neti bainstitut ya bolenge na kotanga baekole ebelebele ezalaki wana te
kende kotala ndenge koma ba hôpitaux oyo ezali quand même omoni ba hôpitaux pe osepeli quand même eza hôpital ba hôpital ya mwa kitoko ezalaki wana kenda kotala ndenge koma kenda kotala ba makambo nyonso tu ezali na mabele oyo wana ezali koloba na ye ngumba mokonzi na tango na biso tozali bana mike mituka ezali kolongwa na bandaka ekei ti babandundu ekei ti babasankusu ekei babwende mituka eza kotambola banzela ezalaki mais soki otali situation mboka ekomisika eteni na biso ya mabele ekomisika tokoki kofanda kaka boye te tolobelaka bato misusu ntango biso moko tozali na tozonga na moyen âge donc ekozalaki tokomi bato moko bazali ba irresponsable bato moko oyo balingi mabele na bango te donc yango namoni ke biso tolobi il faut toya kobelela na bangala parce que na kati ya bangala tolobi te totika nyonso tu na bapoliticien baprivé mpe bazali parce que faute wana ezali kaka tokopesa yango kaka na bapoliticien te ezali mpe na baprivé parce que ya bato ya mbongo mpe oyo bazali équateur bazali bangala bazali oyo baza na mbongo ebele mais moyen koinvestir kuna basalaka yango te mpo bapesaka mwa bandeko na bango misala bazwa mwa lomeya ya kokoka kotia bana na klase ezali te basalaka yango te tosalaka yango te bapoliticien kututu kolobela te donc mutu moko oyo azali koyoka soni wana oyo azali koyoka pasi wana ya mabele oyo wana azali te mais tokoki kotika ndenge wana te biso ifo toya kolobela de façon ke posa wana ezonga ntango mosusu mutu mosusu oyo abosanaki ayoka yango mpe ayoka soni oyo biso tozali koyoka akoka kotelema tolingi mongala nyonso tu atelema esika azali tala outi koloba wana soki omoni ke région na biso ezali kokufa ndenge na biso parce que tozali vraiment kozanga un leader politique na kati ya mboka ezali te biso bato tozali libanda awa tozali na impact te na kati ya mboka kuna mais na kati ya mboka tozali kozanga balider bato oyo bazali kokamba bato oyo bazali kolobela mpe mabele na bango parce que komona kende na katanga okuta bato lokola bakingu bazali kuna bafandi baza kodefendre région na bango ete na bango mabele na ndenge ya kosakana te kende na bakongo kokuta bato lokola bagrand maître ne mondasimi bazali kuna bazali kolobele te ya mabele na bazali na barégion ebele mais biso toza na nani ata politicien moko te yango nomoni mpe tozali mpe na influence te ezala na bagouvernement tala neti bazali gouvernement boye okoyoka bangala baza koloba te mosala na biso bangala ezali kaka nini boyoki moto aye bazwi batribu ya pouvoir bakei kopesa ye za kopesa kaka bato batribu ya bachef coutumier na biso nayebi ke soki koloka poso ya koi atribu ya pouvoir yango wana matela yango bouclier yango oyo nguba yango oyo likonga zwa yo kende nango biso tomonaka kaka mpasi bato mpe bapesaka bango bapouvoir wana basalela bango mpe loko retour ezalaka te mais bango kaka kopesa donc nsima na yango tokokoma baumbu ya bato nyonso omoni awa na bagouvernement elekaki liboso awa bapesa biso code 32 oyo mobutu asala na pouvoir donc bango balobi biso 32 na 7 ti lelo ezali mpo na nini ezali parce que motu moko mpe ya kolobela yango azali te tondima yango tokóma bato moko kaka ya ndima motu ya kotelema alobele te na mabele oyo babengi équateur azalaka te mongala azalaka lisusu te na mokili ayebana depuis mobutu akufa bangala mpe bakufa donc tokoki kocontinue boye te soki tocontinue boye bandeko nyonso tu bakotelema biteni nyonso tu ya kongo ekotelema ekokenda liboso biso totikali na mokila nakanisi yo moko ndeko popele kobala oyebi ete kongo tozali nango ezali ekelamu ya akongo te ezali mpe ekelamu ya bakoko na biso te ezali ekelamu ya bamindele ndombe bamindele oyo bazali awa basali yango na mboka yo ozali kuna na Allemagne na conférence na Berlin na soki 800 kombia waka 1985 bango nde bato basali eteni ya mabele oyo tofandi mpo na nini mpo ezala esika na bango ya kozwa esika na bango marché économique na bango bakenda kozwaka yango na ti lelo tozalaka kaka marché économique na bango esika ya bango ya kozwela bayaka kozwa biso tomonaka mpasi bango bazwaka mpo ete Congo ekangwama ezali kosenga ete to changer forme ya Congo tozali obligé to changer forme ya Congo cela veut dire que
tolongwa na niveau oyo babundele batia biso to rénover to innover to luka formule mususu pour na ete Congo etambola ekotambola ndenge nini ekotambola ntango biteni nyonso etelemi soki bangala batelemi Équateur etelemi bandundu etelemi bakongo etelemi katanga etelemi kivu biteni nyonso tout soki etelemi wana te Congo eye makasi mais Congo ekoya makasi te tango biteni mususu ezali kopola biteni mususu ezali ya kotelema donc Congo ekotikala kotelema te na ndenge wana na yango wana biso tozali ba visionnaire tozali komona makambo ndenge ezali koya Congo ekotikala ndenge tozali te ekozala obligé changer soki tolingi to avancer forme nango ekochanger état unitaire tozala nango oyo banyangala kati baya kotira biso il faut esila et d'ailleurs la constitution na oyo bazali nango lelo ezali déjà ko stipuler loko wana ko ba fédération alors qui dit fédération eli olobaki ba état ekotelema bongo ba ekosangana il faut te prévoir yango il faut biso sika bangala tozwa capacité ya ko s'organiser pour tout s'organiser il faut to linga te na biso mabele to bundela yango de façon que tango ekokoma te batu na batu baya kosangana na liboke moko biso tozali susu batu o ba kotika na simane na kanisi na zomisi na mwa maloba epa na yonde kopele boba atoka matondo mingi mbuta otia bini mayaka mbuta otia bini mayaka soki na landi na bokebi nyonso olobi wana obike non écoutez esengeli bangala babundela ete na bango ya mabele est-ce que bangala bazali occupé po babundela keloko oyo bomoni ke babotoli bino na bato mususu baza ko occupé bino yango esengeli bobundela yango parce que po bozongisa bosomi na bino nayokaka ke bangala balobaka toujours ke non écoutez biso bitumba na biso ezali ya Congo mais tomonaka kuna na Kivu kuna bato babengi bango ba mai tango bango babundaka mpona nete na bango ya mabele tomonaka te bangala bakei kuna bandeko ya Congo central bakei kuna kopesa bango main forte mpo babunda likama mabele na bango mais sikoyo oyo bangala balobaka kaka ke no tozobunda mpona Congo mobimba yango ezalaka ni ya utopie ou bien ya ndenge nini nesika wana mekana mpe kozongisa biso ya mokutuna na ngai liboso ezali concernant etumba olobi ke tobundela ete na biso mabele yango mabele ya bangala ezali occupé po ete boko ya kobundela yango po bo arracher yango na maboko ya bapaya oyo baza kokonza yango to ndenge nini malobe pesa melio matondo na mokuna liboso ke tobundela ete na biso mabele ezali koloba te ke tokobundela yango parce que bapaya bakoteli yango lokola bakoteli batu na Kivu kuna kasi ete na biso mabele tokobundela yango po ete etikala nsima eloko moko ya malonga ezali kuna te alors il faut tobunda po totombola ete yango ya mabele tozwa exemple na engumba mokonzi ya mboka bangala courant ezali te mai ezali te mai eau potable donc mai oyo ezali kobima na barobinet par exemple na bagrande ville ke moto akei komela mai ezalaka te na mbandaka bazali na kotoka bamai na bapui na mabulu lokola bato bazali na katikati kutu bato bazali na katikati ya zamba bamelaka bamai ya kitoko oyo ezali mai ya source me bango baza kotimola mai ya mabulu soki courant ezali te na kati ya engumba na bino nani akoya koinvestir société nini ekoya ntango courant énergie ezali te société nini ekoyeba na biso donc bitumba na biso ezali bitumba ya développement bitumba ya kotombola ete na biso mabele bitumba ya kochanger niveau de vie ya bandeko na biso ya région na biso bitumba ya kosala ete na biso mabele ekoma eteni oyo ezali na esengo ezali kopesa esengo ete motu soki afandi alobi pe wi nazali quand même na mboka nazali quand même na mwa esika bitumba na biso ya liboso ezali wana me ndeko na biso mpe ndenge ozali koloba wana bangala soki bakotelaki biso lokola bakotelaki bandeko kuna na Kivu na yebi lo ndio tosala te na modele oyo biso tozali oyo tobosana ete na biso mabele soki bato baye kofandela biso bakofanda na bango kimia moto akolobela bango azali te la preuve en est que
bato baza kokende kokata banzete epai na bango parce que nzete wana bazali kokata na région de l'Équateur ezali richesse na biso, ezali d'abord richesse na biso, ezali koprotéger zamba oyo ezali wana, zamba wana ezali kosala ete banyama bazala bambisi ezala ntango bakosilisa kokata banzete banyama bakozala lisusu te, bambisi kozala te, mai ekokauka, biso tokozala wapi? Nani alobelaka yango na région de l'Équateur? Ofandi boza komona banzete ba hectare ya banzete za kolita na mai nuit et jour za kokenda ata moto ya koloba a to i azali te basiliseli bino biloko nyonso tu na kati ata bana na classe bazali même pas na bapipitre ya kofanda bino banzete na bino eza koleka na bozata na pipitre te me moto ya kotombola monoko to mosapi to koloba eloko azali te aza kotrouve yango normal ndeko nanga bopeli kobala. Est-ce qu'il faut tokoba na modele wana? Tokoki kokoba na modele wana te ndeko nanga yango tozali koloba ete il faut tobundela ete na biso mabele bitumba na biso ezali bitumba ya kokomisa te na biso mabele vivable ke bandeko na biso nyonso ntango tokozonga kuna tokofanda kuna tozala na esengo ete tozali epai na biso mpe tozala mpe na esengo kolakisa te tala epai na biso mpo sika tokoki kolakisa te bato bakopana na niveau moko oyo ezali ya koloba te na rayibi te soki mongala moko oyo makambo nga nazali koloba ezali ya lokuta akontredire biso ayebisa biso non ndeko na ngai ozali kokosa awa epai na biso banzela ezali awa epai na biso courant ezali awa epai na biso mai ezali awa epai na biso na baekole ya kitoko banini bahopitau ya kitoko adementir yango toyoka. Mais est-ce qu'il faut to accepter eloko wana il faut to ndima yango tozala ke bon tozala kaka modele wana tokenda kaka modele wana non ekomi na ntango ete tozwa makanisi ya kosala mwa eloko na yango na makanisi na biso ya lisanga bangala tozali kotia mayele na biso mingi surtout epai ya bagene mpo bagene bango nde bato bakokamba mboka lolobi bagene na ifo mpenza bayeba ete mabele ezali nini ntinda na ya mabele ezali nini mpo kita nyonso eutaka kaka na mabele bayeba kokundela yango balinga mabele na bango balinga eteni ya mabele oyo bakoko na bango batekela bango basala nyonso mpo ete soki bapaya bayei mpo ete bazwa biloko bakanga bango bapekisa bango non ekobima te ifo toyeba pourkui ekobima eloko nini biso tokozwa ekei wapi. Bagene tolingi tokotisa sentiment ya nationalisme epai ya bagene na biso bolingo ya mboka na bango bazala pre ya kodefendre yango mpo ntango bakokola ntango bakozwa baresponsabilité biso tokozala te bayeba ndenge nini bakosala ndenge nini bakobundela mabele na bango to ndenge nini ya kotombola yango. Tozali na bato ya mbongo ya misolo ebele bamosusu kutu bazali bafilantrope me baza basepeli na bango kosala bipai mosusu me pa epai na bango epai na bango moko bafilantrope ya biso bazali na bambongo ebele baza kokabolaka mbongo na bato misusu na biteni misusu ya Kongo na mikili misusu me baboyi epai na bango moko baza komona te ndenge epai na bango moko eske tofanda kaka totika nye ekenda kaka boye non biso tolobi ete na etumba oyo ifo tomeka kolamusa bandeko na biso tozwa makambo na maboko tozala pre ya kosala nyonso ekoki na biso mpo na ete totombola eteni ya mabele na biso na modele na liboso nakanisi eyano na pesi oyo yango na ndeko nanga bopele bobala matondo mingi. Alors mbuta otia bino bayaka sikoyo solution ezali nini olobi wana ke non na Équateur leader ya okobundela Grand Équateur aza te sikoyo lokola azali te lisanga ya bangala eza kopreconize nini po mobunda bitumba il faut bozala mokambi oyo aza liboso oyo aza kokamba bitumba wana sikoyo lisanga bangala yango eza kopreconize nini mpona ete bitumba wana ya kobundela mabele kwa kozwa elonga lisanga ya bangala matono na bobele obala lisanga ya bangala arme na biso ya liboso
ebundeli na biso ya liboso ezali conscientiser bandeko na biso ezali kopesa epa bandeko na biso boyebi pe bwanya ezali kopesa epa bandeko na biso bolingo ya mabele na bango parce que makambo suko nazali koloba soki bandeko bayoki yango ezala baimboka ezala bapoliticien oyo bakoyoka yango pe oyo bakondima yango nakanisi moko akotelema oyo bazali na mboka po biso tozali awa libanda tosi totelemi soki tozali koloba lingi koloba totelemi mpona défense ya na mabele na biso mpona kodéfendre mabele na biso mpona kobunda mpona mabele na biso tosi totelemi yango na moi tosali bastructure tosali lokola lisanga bangala mpona yango alors ekoki koréussir te lokola biso tozali sur place te ekoki koréussir te soki bato bazwi boyebi te soki bato bazali conscientise te soki bato bazwi bolingo ya mboka te elingi koloba nini bayimboka ifo bayeba ete neti bapoliticien oyo bazali korepresente bango soki bazali kolobela région na bango te soki bazali kobundela région na bango te basanza bango babenga na bango comme ça bango baluka esika nini bango bakokenda kofanda parce que bakovote bango kunepa na bango bango balingi kolobela mabele na bango te bango balingi kobundela mabele na bango te bato ya chaque parti ya Congo ezali kotelema bato baza kolobela yango te na bango mabele baza kobundela yango mais biso te alors bayimboka soki bayimbi makambo nga nazali koloba bon yo politicien biso toponaki yo olingi kolobela biso te olingi okenda kozoka mbongo na moko otia na libumu na yo ya monene lekoya biso tomonaka pasi alors toboyi yo na ntango wana soki baboyikote bango nde komona bapoliticien solo bakobana parce que politicien alingaka tikaka politicien alingaka babenga ye mokonzi bakumisa ye alors na ntango wana ntango bakomonaki basanzi bango nde komona bapoliticien ya solo ya bakobundela mboka bakobima e na ntango wana nde tomoniki baaction ebandi kosalema bayimboka bayeba ete bato lokola badepute bazali bakonzi na bango te bayeba ete depute azali mwana ya etinda soki yo peuple ozali te soki boponi ete botinda ye kuna akokenda te akokenda kozwa bomengo aza kozwa mosolo aza kozwa te libumu ekoya ye libumu eza kokoya ye mpo bino botindi ye azali mwana etinda botika kobenga bango bakonzi bazali bakonzi na bino te bino nde bato bozali bakonzi na bango fo bakopesa bino barapport mais kozanga boyebi esali ete bino bokomisi bango bakonzi bovote bango bakei na bango na kisasa bakei kofanda 10-5 aye bazongeli bino lisusu bovote bango lisusu basali eloko moko te botuni mpe bango bakonti te na yango omoni ke bapoliticien bakoma mutu bango bakipana bakutu région na bango te mpo na yango baoyo bafandi mpe na kati ya région wana badepute bazali na kati ya région wana baza kotala mpe bandeko na bango te bazali kotaka mabumu na bango moko mpo soki bazali kotala bandeko na bango bakosala mpona kotombola mboka parce que bamboka soki nzela ezali te ata ozali na katikati ya zamba okoni bilanga na yo bakwanga na yo banini okoya koteka yango. En tout cas, tozi moi kokoso muke mbuto tia binu mayaka akomi na problème ya connexion mais quand to mi kanalo ko luka ko récupérer en tout cas mbuto tia binu mayaka moko ya lisanga ya bangala ye wana zali ko panza poke na poko alors mbuto otia binu mayaka katanaki o zongi matondo mingo zana malo. Alors soki biso bayimboka bandi kobanga bato tozali kotinda mpo bakenda kolobela biso tokomisi bango bakonzi baroi bakei bazongi basali eloko moko te tozongisi bango lisusu bakolobela biso mokolo nini alors yango na biso lobi ke il faut topesa oyebi il faut totombola bandeko na biso bayeba ete bayeba esika na bango bayeba pouvoir nini bazali na yango bautilize yango mpo ete tozwa bato oyo bakolobela biso par exemple na kati ya bainstitution ya mboka oyo ezali likolo oyo ezali kosangisa biso nyonso bato oyo bazali kobundela mpo ete batiela biso mwa eloko babongisela biso mwa banzela batiela biso mwa lotiliki mwa courant batiela biso mwa mai ya propre ndenge mokili ezalaka ainsi de suite tala bitumba oyo tozali nango yango na ndenge bopele bobala kopesa boyebi kopesa bwanya mpe koyebisa bandeko makambo ndenge ezali kotinda bango ete basanza baoyo bazali kosakana bango batika kopesa bokonzi
oyo bazali kopundela bango pe oyo bazali kosala pona bango. Atuka matendo mingi mbuta utia bini mayaka atuka wana ezali solo penda maloba ya nguya. Donc un homme politique ezali moto azali kopundela solo penda les intérêts de sa communauté. Alors mbuta utia bini mayaka tokumi na suka wana ezali phase ya liboso tukoya kokoba lisusu kaka na Congo bololo. Alors nini likanisi nini oyo okopesa na bandeko na biso bakolanda yo pona ete bakoka korejoindre yo babenga yo de façon que oyo bakomona ke non écoutez mais oyo eza solo pena initiative moko ya makasi ya munene ya kitoko. Alors oyo bakoprefere pona ete bakoka korejoindre bandeko na biso ya bangala parce que bandeko na biso ya bangala bayokaka soki peut-être soni ya kolobela te na bango ya mabele yango eteni ya bango ya mabele eza kozonga nsima yango babatamaka toujours na kati oh non biso nyonso tu Congo moko epandake baninga baza kosorganize de gauche à droite bango baza kosorganize te. Alors donc baza komona ete baza na eloko te na kati ya mabele na bango. Alors donc lilobano ya suka mpona bandeko na biso ya bangala oyo balandi yo na poka na lelo ezali nini malu epesameli matondo ndeko nanga popele bobala liloba nanga ya suka ezali pona lelo ezali yango oyo biso nyonso tozali bana ya Congo. Équateur ezali région moko ya Congo. Totika koyoka soni kobanga ke bakobenga biso ba tribaliste po na ntango tozali kolobela eteni na biso ya mabele. Alors mutoti abima ya katani susu bama batata bandeko. Donc internet comme moi mobulu. Alors to mekana koluka ko récupérer les susu mutoti abini mayaka wazali moko ya lisanga bangala. Donc voilà bama batata bandeko mutoti abini mayaka siko zonga mutoti abini mayaka so katanaki alors ozongi matondo mingi. En tout cas nazali kosenga bolimbisi mpo na connexion na biso ya WhatsApp lelo ezali kotambola ndenge elongo bani te. Nalobaki boye il y a 5 ans passé nakendaki na Mbandaka. Ah là là, en tout cas, moi kokoso ezali awa. En tout cas, bama batata bandeko bala lisanga timati bana ya Confédération de l'Afrique centrale. Bana République fédérale du Congo, en tout cas, tozala mwa koko. Son butoti abini mayaka mato domingo zongi lisusu. Alors, tango na komi na Matadi, na comparer ndenge na kutani na Mbandaka, na ndenge na moni na Matadi, na moni différence ezalaki. Na Mbandaka na monaki bato bazali komema bato na vélo, na Mbandaka na quelques motos bien sûr. Na Mbandaka na monaki teke na tongo ngwemo bato bazako moto ba mituka bakei bazako ke na musala. Mais na bakongo na Matadi na monaki na tongo bato bazako moto na mituka bazako ke na musala. Na monaki bato bazako memba na vélo te mais na ba moto na ba taxi. Donc tala déjà différence mona na butu na monaki mili desali ko ba mwi desali ko pela donc bazali na courant. Tala différence. Alors biso il faut que tous la kaka sima ya bato nyonso soki bangala bondimi ete bozala kaka sima ya bato nyonso to ba région surtout avancée biso tikala sima likambo te tant pis bolanda biso te mais soki bomoni ete esengeli mpe biso tozala lokola bato nyonso po tozali na kati ya mboka moko Congo tika ete tobanda kolobela te na biso mabele tobanda kobundela yango tobanda kosala nyonso po mpe yango ebanda mpe kokoma lokola biteni mosusu po totikala nsima tozali mpenza nsima soki otamboli na barégion mosusu komona différence omona ke na pesa exemple barégion mibale nakendaki mbala moko na compare résultat yango wana on dirait biso tozali na monde mosusu à part bango bazali na monde mosusu à part mais il faut tosepela kozala ndenge wana bandeko oyo bazali kolanda ngai mpe oyo bakolanda ngai à travers Congo bololo ntango boyekoki po ete totelema po tobundela etene mabele na biso tozali na kati ya Congo ntango ozali kobundela Équateur ozali kobundela Congo parce que Équateur ezali ondiro ba Congo te donc toyoka soni te mpo na yango toyoka nde soni mpo totikali nsima mpe soni mpe wana etinda biso te totelema toluka bavoie de moyen oyo tokoki koutilize po ete totombola etene na biso babeli.
boya tozali kobelela bino boya tosangana bozali na makanisi kitoko boya tosangisa yango mpo tozwa baide mpe biloko nini tokoki kosala concrètement mpona kotombola eteni na biso mabele mayele ya ngai moko toya bandeko mibale misato ekokoka te balobaka epa na biso ete mosapi moko elongolaka silinga kati ya mutu te ifo ezala mibale to misato alors tozali na kosenga balobi ete bosangani nde epesaka makasi biso toboyi bokabwani bangala tozali lisanga moko poso tozali lisanga moko tokozwa makasi ya kobunda mpe ya kotombola eteni na biso ya mabele lokola tozali na bokoso ya connexion mpona mokolo ya lelo en tout cas na telemi wana mpe nazongisi maloba epa na yo moto akopeli mobala matondo mpona mwa miniti mibale oyo opesi ngai na antenne na yo ya kongo bololo mpona kosolola kopesa message na ngai epai ya bangala message oyo ezali destiné epai ya bandeko ya lisanga bangala mpe na bangala nyonso boya tosangana mpona eteni na biso ya mabele matondo. En tout cas, matondo mingi mbuta otia bini mayaka na ndenge ozalaki na biso pe na ko yanolaka solo pena na ba ndeko na biso ya état ya Équateur, fait partie, n'est-ce pas, il y a Confédération de l'Afrique centrale, il y a République fédérale du Congo. En tout cas, matondo mingi, en tout cas, bandeko na biso ya Bangala, Boyoki, donc Mbela, il y a ndeko na biso mbuta otia bini mayaka, alors esengeli bokoka ko répondre na yango boza kozonga sima pona ete bozo banga ete ndenge mbuta otia bini mayaka lobi donc bako taxe biso bino na tribalisme. Tribalisme eza eloko malamu kitoko sukali elengi pamba te ezolakisa bolingo oyo ozali na yango na kati na mabele na yo, c'est-à-dire la connaissance ya mabele ya Bangala. C'est ça ce qu'on appelle le tribalisme. C'est-à-dire, ceux qui sont professionnalistes ou du professionnalisme, est-ce que c'est comme avec? Alors, tribalisme, tout simplement, donc la connaissance a été non mabele, bolingo a été non mabele, alors ce que vous avez mabende nini, ezali batu ya misala mabe, batu mayele mabe, bangonde bakosa abino baya ko diaboliser. Noki boko ko défendre ete na bino mabele po bayi baba kata ma banzete tala commandant Raos Zambien, c'était un Zambien naturalisé belge, mais tala azoko teka banzete na Équateur e ba ma tata bando e ba na Équateur ba fandi o lié ba silika ba tombuka bazo tombuka te mais bazo ko bebisela bango mabele bazo bebisela bango zamba moto babengi commandant Raos un Zambien naturalisé. Il n'a rien à voir avec l'Équateur. Il n'a rien à voir avec le Congo. Alors, Botiki Ndengwana, en tout cas, Bana Équateur, Bana Bangala, Mino et Siri Bango. Maintenant, mingi na bino banso bolandi biso. Alors, vous contactez Mbouta Bino Mayaka na WhatsApp. Comme ça, ceux que vous en avez besoin de contacter, vous contactez Ngai. Comme ça, vous pouvez savoir solo en tout cas, singana et téléphone, bongo boko contacter pona ete bosangisa bwanya pe mayele pona kotombola eteni ya mabele ya Équateur pamba te mbandaka lelo ekomi gros village. Alors bino botikali kokola ba tente bolobela kaka Congo mobimba pendant que les uns les autres baza ko bundela eteni ya bango ya mabele. Matondo mingi na bino banso bolandi biso. Alors donc tokute na bino lisusu na numéro mosusu ya Congo bololo. Alors que le Seigneur à Congo vous bénisse tous. Bénisse les grands génitaires, en tout cas, Fumumanda Semi, et la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibobo. Maton. Ino ndakani ndio elwangu ndakakosiki to bada kosamba ya musiki oyo eloko ya ndale okolo de ya pesa kibiso eo tunapelesiki toka poja kuda swa alama
Get